awa toza na parquet wa Salamu par rapport ya ba propos ya ndeko na biso Fivette ndenge bandeko bakangisaki ye tomonaki ya Gabi akangisaki ye tomoni mpe akoyesi na de Thérèse aye mpe suko funda Cardozo mpe azali awa mama Kalunga mpe azali awa tozanono ya Thérèse ya Thérèse bonjour. Comment on a les camarades les lots on est comme on a pas partir quand même tout ça na c'est beau toi libota libota mais ici on a quand même les kai makasi un jour les kai makasi on a ngala mtu basi na bobola yango na yaki po Fivette a de makenga na somba de loko na ngala somba ko ngala sanga ya Thérèse eza makambo eza les passé na moment où to luka kimia na moment oyo toluka te ke oyo alobaki boye oyo asalaki po toana besoin kimia toana besoin ya te koza bayaya kekeso mabe ezalaki te kekeso badefo ezalaki mais na moment oyo eza likambo ya pardon même bafano baolanda bino nayebi mpenza Fivette te yango nayaki sikoyo lelo nafunda ye naza mpe surprise omonake Gabriel azawa po bato basite ye na kati Cardozo toza na ye toza na mama Kalunga za na kati bato nyonso bana na kati te tokende bango na te tokende bango na boye so tokende bango boye bakorespecte biso baofanda devant caméra na bango bazokinsulte nyonso sauf rien baoyoka soni eloko te baofinga motu ndenge alingi vi ya motu boko etale yango na télévision boomona bato lokola bazososifie motu yonga leo nayeki na bi nga na mosala na oke tournage tosila na bango awa ngai za mbali liboso po motu amibale aomeka ota naokota na kati naokende nana oh mwana aza mwana ngape nasalaka mosala oyo Thérèse ngape nasala mosala oyo bakoki mpe na njuko yako mpo na edika yo bien fani naloba na yo kokota likama mutu te kolobaka na mutu te combien fois okosanga merci nana makambo yebisanga na koma osala yango na sakita na bato ebele eza likambo ya famille kokosolola famille Oko kaide. Te ya kikane mama na mali. Monsieur. Babi. Grâce. Oui. Oh, boso privé na bilongo asenimani. Nino. Maman. Yana toke bo. Na parquet na ibite suite ni ezaka mama. Poza mama Fivette azaki na leki. Quelque soit mabe ezalaka, quelque soit ba défaut ezalaka, eloko tolukaka nde kimia. Po lelo oyo okofunda na ndenge boyeki na idée bongo bokenda ngo oui eza ngo mabe te. Tant que ta fille yo. Mais na moment où toluka kimia, na ibite pe na kati kimia ni tozi. Atangisi nga na maya misu. Omoni na bio toza nango soto ba lo ni toluka. Na mama ba Fivette ndenga afukami na koki ko supporter mama wana te. En tout cas nga na limbisi. Ya omoni na bimi kutu na mai lo tanga na misu na kati. Parce que beaucoup de caméra asengi vraiment ya limbi sanga de a ko kata olobate baninga msu batikali makalunga bien retirer plainte te Cardozo bien retirer donc tu ko kuta na wa émission yoki et pesa ki mutu surtout kanda et ça te que nga na bengi Gabriel na bengi nani na ben nga mo pena ki surprise yo mona batu ba bima awa nga na ko porter plainte na ndenge na moment où se go ndé tozolo bela boye ezali campagne yo mo lobi ya ko boma moto
po aza leki keke so mabe ezalaka na internet toyebi ke tofinga na raboyi tozonga na raboyi mais oyo lelo oyo tomoni ti bokumi na baniveau ya balekisi neti exemple nga yamba boso batanga kombo na ngana bakoni fois chango ya kisasa mais Gabriel balekisi Gabriel kuna yoke kuna binana na obomena ngai moto noki mamo mawa mimo boni de ba autombola mama wana azo ba mama tele bana se ba yana ba tu ba bango ni ba olela mais na ebite so banyina so ba olimbisa ngana bimina nga pona ko supporter ko mona mama nda azolela kuna akati pakete alimbisa mwana ebande kuna ngai biso tout wana famille passe pourquoi tu linga to kotsa so passe moneti plainte na nga moko suivait à 5 ans de prison nde balobi nde ba miko yosema plainte à Cardozo plainte à Gabriel plainte à Mama Kalunga donc 4 personnes oh toza lésé ba biso ba boy na moneti ile akanga komona aye na yeke so 5 à 5 so apesi 20 ans de prison wana donc so suivait tu mtu sunga mama na yo sunga bandeko no sa tamtu na bana tout la rappel si matin on bato ba buzo ba na télévision ozo le bapo yo ozo ba vie na yo o le bapo yo ça la baisse na yo mais quelque part ils ont lésé batu ngane ti bana ba ki mama o tiko tikate liza lobi ba obeta ye on ba tiana c'est liza ba lobi mama ngala obeta ye mama donc on le dit déjà na na bi tika obeta pour perdre nini raison na biso na kende devant l'état na mema ba preuve na mission ngo awa na bengi katale ya nyisi na tonga na kisi katale ya ba fingi na kuna concert na bino yekuta ko kabonga na musi na kongi na okende parquet yaka parquet na okende parquet ngam na musi na tonga bona yo mona pe motema ngo pe to bota mana ngo salinga pe to mona pe vive ndenga la liwana mais à se corriger et te pe ba de mususu to komi boto yo kan ko fingi comédien moko to sangani to ko funda biso nyonso pour bouger ici. J'espère que bino moko na bino moko ba comédien quand même bon mité mi pe biso moto te mi pone bon mi pesa ka bino moko bozo bimisa ka makambo te to bimisa makambo na biso te quand to bimisa makambo na biso te na ko yamba mupaya moko na lingie mingi moi pe makambo na biso misusu bima yango wana na ko mupaya mona lingie mingi to fandi tam su ngana yo na Remi na Mao tozo sola kama biso na biso normal mupaya na comprendre que yo amutu nanga mupana peta msoya kana epo ayeba makamna biso amemi makambo na ndinga memeli na ndimite ke ndenga na solo na mama abetenga le soni mo akati na ke kabona petela nguli solo pa mutuka bopo na salir mawo non komona neti mo moso na totanga ba liste ba kombo ya bato abia utiki sasa c'est que akutu ka ba comédien aza na frente na munoko na maloba na ye abande to so kobetela ye pa ye bakelo kwa ndeko kwa camarade zoka a sambi a sopi masolo nyoso mais balobi ya na bino moko ko lelo to mo ba liste na ya ba lesbienne lelo pe to mona émission mo besusu o wato mama top na beso mbote so zalo talaki na tongo eza na garçon mo pe na poto kuna na ye kobeta na ye biete so te bido tanga ye au mata na ye biete to yo che apone na eba même pas ba kombo ba tukuto o tatoni aoye ba no ba kombo ba parce que mo che apoto fule so mission mo ba ba sangi ba na bango to mona ki pe mo resala ba na pesa la richesse et qui m'est côté qui bon déposer na la richesse oui yango na pe la richesse wa a présenter des skills na ye nga pe o mabile ki na soka ki pe mabe place na lobaki nimbi sa na présence na bino to soli esili ezongi nango likamboza yango ke to ta so en bon terme problème ezate na la richesse yambongana silisa tankelana na yo eloko moko rapport ya bémission oyo baposaki yo baquestion oyo nga nayebi ke mobali no obota na bibi te mais comment se fait-il que na kati ya émission ondimaki ke obota na bibi so mama nandimaki yango par rapport à nini parce que yo oyebi papa na dudu oyebi très bien nandimaka par rapport à nini mpo moto akokanga nga asa likolo te azolinga na ndima oyo azoloba nandimi sikoyo bango balobaki bango mo balobaki likambo yango nayesi bango bon eza sikoyo ndenge wana sikoyo esali nini soki eza bongo mpo dudu aza mobali akobotanga mwana ndenge abali fleur ndenge akobala to kobota na mobali ekipaka age ya mutu te mutu ye moko mwasi aza soumise devant mobali na ye yango mo etema bino bosusu makambo oyo bambela biso tokoma kondima makambo oyo bozoloba totaso boke nango wana yango nandimaki ke nabota na dudu supu mais en réalité nabota nanga na dudu supu te naza nanga mwasi ya dudu supu te aza leki nanga aza
collègue et petit frère n'a pas passé pour que batangani basani examen d'état place moko donc na tika bota na dudu soukuté moi na nga dudu lokwa papa na dudu lokwa ataka na ngola voilà c'est ça. Merci beaucoup, merci. En tout cas, tu as fait des remoussos au bazar à partir. Mais il y a des autres ici dossiers na yo yo kenayo. Merci beaucoup Yaya ko tu kimia. Au l'accident qui bon maman et l'autre tu mané ko lukande yango yo. Que que soit dans qui si bon maman, ba mo pe ba l'accident na fiche flèche aller na flèche. Merci bon maman, ba mo pe ba so respect au plus au sala. Donc biso to finga amututé. Na ba que c'est ko mo amutué. Ba tu ko publier chroniqueur moko awa ya PD. Qui passe par chroniqueur batomboli en mais je vais publier ka Herman tant de bafinga Herman ba chroniqueur je vais publier ka Kyodo tant de bafinga Kyodo au moins que bato ba ka contre ma kam na biso mais ba auto publier na chroniqueur mobile PD na PD ba obima ba ça rapport ba chroniqueur bafinga ni ya poto ni ya distance ba ça on va analyser mais ceux qui zaki ba publier qui sont sous nani comédien tant de biso ba oboma biso to ça ba ngoni biso tosala na discipline na biso bango mpe baa na discipline na bango olakisi deja ki bomama olakisi deja ki yaya ndenge ezalaka ozwi makambo lokola katalea ozwi ke katalea aza mwana tobetana na mabaku mais ntango deja esengi kimia merci beaucoup katalea se discipline makasi na benda ye pene na litoi na ta na kuzo kobenda oyebi obengi ye pene bisi alobi makambo ebeye na koma osala oyo katalea nalingi baskip te zala na nzela na yo moko osalaka chemin na yo oza na problème na motu te soki ozaka toutaki boye tokende na mutu boye tozongai na mutu boye okokama ngai nazala na ndako na ngai azwaka alongwa deja epa na ngai azwa ndako na obenge fani na oki likambo boye na oki likambo nana bakosi nana na oye na ndako na yo koexplike o nana balobi boye omona mpa yo koexplike pema likambo yango ezalaki ndeni mpe bandendeni kende na ndenge na yo tika bato baza na ndenge na bango oyo oza na ndenge oza na mwa de problème so ozosangana oza na makambo ebele omona bakonike basanganaki basengaki te mwana mwasi aodirige apene na ye moko moto aza te baninga surtout moto aye aza te ka biso bacomédie namoni ata chroniqueuse mobi a bandakanga mayelobi mais biso ntango babi bacomédie bango baleli bino mpe bolandi biso ntango bao bacomédie bolandi biso bakamera bebi ke bandekoloso na makambo na parquet voilà donc motu na motu aokufa lisumu na ye okasaki moninga moko ya kotembela nsima na obolaa na ye yo lokola ye na kasho bimanda motema libanda nga mpe na kota bon nalimbisi merci beaucoup en tout cas ana limbisi déjà comme ça que tozonga soki tozwa Cardozo tozwa mama Kalunga tozwa mama Cardozo otomboka kozala kaka yo boyaki na kanda yo botombokaki ozomona ndenge ntango otie na se pasaki bomama ya en tout cas tolakisa bino tu lelima mosusu ozongi nano kuna na kati mpe bakolami ezolekana ya na tournage malamu toza penage ya parti awa eza sango ya pasi eya sango ya esengo te po ebele bakolobaka ke kovodo boye na boye naa na ngambu ya bacomédien naa na ngambu ya bajournaliste ofiveti baza moko na ngai navandaka na ye tomelaka na ye tokabolaka na ye ozomona bacomédien mpe baza moko oyo lelo so remi aza epa na bango nazalaka mpe à l'aise mais na moma oyo eza eloko ya kimia na moma oyo tozoluka te ke ye alobaki boye asalaki boye te en tout cas naza na tendresse tata mwasi moto epela babi apelisaka moto nayebi te na likambo osani ça fait très mal olobi mata volume ezosala pasi makasi nde toza tokoma deya libota toza famille elo ndeko moko akosala erreur na koloba na acte mais na nyonso osengaka bolimbisi oui toyebi ke ndeko na biso fivete akende bapropomo eza vraimen makasi tokolanda te alobaki bazongisa ye boye te ntango toya bana na nzambe te bakolimbisa mpona dossier oyo nga na osenga bapleniate ya fivete balimbisa mimi nga na wamona ya gabi tia na se ya gabi déjà toza na ya gabi mpe toza na Thérèse ya batie na se Thérèse abuta te na ye ana en tout cas toza mpe na Cardozo awa j'espère ke makalunga mpa ye j'espère ke batutu wana bakotia na se po eya nango singa famille toza na besoin kimia ndako nyonso tu mwana azalaka na erreur en tout cas balimbisa kaka balimbisa ezalaki nomona ya mwana mama babonge bayebisi ye wana esili yango elibota kozolola otokenda dosie sika te po toza bato tolo toboyi kolimbisa fivete
lelo mpo osalika mpa motu mosusu ko papa motu amba bo olimbisa mpo olimbisaka yango wana asenga bolimbisi na nyonso tata mwasi asengi bolimbisi na nyonso to en tout cas bino bato tokolingana Rémi Kovodor eza nde mosala tosalaka lelo oyo likambo ezwi Sylvestre ezwi mpe Rémi Kovodor likambo ezwi bacomédien ezwi mpe Kovodor mpo nakoki kowangana te nakoki koloba ngo te ke oyo boye na boye te nazalaka na ngambu ya bacomédien nazalaka na ngambu ya bajournaliste en tout cas naza deja kimia bomoko mpo na moma oyo eloko tooluka kimia na moma oyo eloko tooluka te tozala na bomoko vérité toyeba eloko nini tozosala na moma oyo eza teke topelisaka bamoto na ndenge buzoba te na moma oyo eza te ya Nicole Bakata e ya Gabi kosolola na ye Cardozo kosolola na ye Mama Kalunga kosolola na ye en tout cas Thérèse akutu déjà tozomona déjà ke atie na ye déjà kimia mais na moma oyo tooluka nde kimia toana besoin te ke aye alobaki ebele ya débordaki ya salaki boye ya memaki yango boye ya kendaki nango boye tout wana eza important ya vrai ezali ke ndako nyonso tokoswana ezalaka libota nyonso tokoswana ezalaka na moma oyo toza na besoin ya kimia na moma oyo toza na besoin ke tozala bomoko oyo moko nanga Rémi Kovo namoni oyo ana parke na makambo ya fifete toza mpe bomoko na moma oyo eza te tokoki kotombokela fivete na moma oyo tokoki kotombokela mpe bayegabi te na moma oyo eloko tosenga eza nde kimia na moma oyo tosenga eza kimia okovoda omina nzambe na ngambo ya bacomédien na ngambo ya bajournaliste mo mpe ezosala mpasi mbangwa na biso amwasi alali mpe boye na partout en tout cas esalaka kaka mpasi ozomona keke soki kofinga kekisa nyonso tu wana na moma oyo ntango tolobi ke towana bezwa kimia olibota mobima nde yango po tokotelema tobandi koganga tobandi kobaluka tobandi kosala boye mais eloko toza nango important eloko toza nango mposa eza nini kimia nde eleki nyonso tu toza na besoin ya pe toza na besoin ya kimia toza na besoin teke yasalaki boye yalobaki boye yakendaki boye yakendaki nango ndenge nini yalobaki boye na boye toza na mposa nango te na problème oyo ya Gabi Mama Kalunga Cardozo ya Mama Teresia en tout cas bosa na se aza leki aza mwana libota tu kosana ezanga kaka mais na moment oyo tosenga kimia eleki kaka nyonso eleki nyonso to en tout cas toza kuna na kati boyoka message oyo ekoleka bomona po toza na besoin ya kimia voilà merci toke continuer Nino. Mamu. na parti na yebi te suite nini eza ke mama poza mama Sylvestre azalaki naza leki quelque soit mabe ezalaka quelque soit badefo ezalaka eloko tolukaka nde kimia mpo lelo oyo okofunda nango ndenge boyaki na ide bongo bokende nango wi eza nango mabe te ntango moto afingi yo mais na moment oyo toluka kimia nayebi te kuna na kati kimia nde tozwi atangisinga na maya miso omoni na bio toza nango soki ebalobi tooloba na mama basutete ndenge afukami nakoki kosuporte mama wana te en tout cas nga nalimbisi yango omoni nabimi kutu na mai ezolotanga na miso kuna na kati bapesami bokutana bakamera asengi vraiment yaya limbisa ngai aokoka ta oloba te baninga mosusu batikali makalunga bia enretiré plainte te Cardozo bia enretiré donc toyei kokuta nawa émission yoki epesaki moto nyonso tu kanda eza teke nga nabengi Gabriel nabengi nani nabengi nga mo mpe nazaki surpris oyo omona bato baobimabima awa nga naya koporte plainte na ndenge na moment osikoyo nde tozolobela boye eza likambo nde oyo mo olobi ya koboma moto po aza leki keke so mabe ezalaka na internet toyebi ke tofinganaka boye tozonganaka boye mais oyo lelo oyo tomoni ti bokomi na baniveau ya balekisi neti exemple nga yamba boso batanga kombo na nga na bakoni fwati yango ya kisasa mais Gabriel balekisi Gabriel mpe nayoki kuna binana na obome na ngai moto naokimba mo mawa mimo omoni nde aotombola mama wana azoba mama telema na se baya ana yebaki tu bango lisu baolela mais nayebi te so baninga so baolimbisa nga na bimi na nga mpona kosuporte komona mama na nde azolela kuna na kati ya parke te balimbisa mwana yeba ndeko na ngai biso tutu wana famille ya pasi pourkoi tolinga tokotisa so pasi no neti
plainte nanga moko suivait à 5 ans de prison ndeba lobi ndeba miko yosanga plainte à Cardozo plainte à Gabriel plainte à Maman Kalunga donc c'est 4 personnes oh tous lésés bato musu baboyi na monete ile akanga komona aye na ye siko 5 à so apesi 20 ans de prison wana donc soufi fait tu sunga mama na yo sunga bandeko no sa tam tuna bana tout la rappel si matin on bato baba buzo bana télévision ozo le bapo yo ozo ba vie na yo o le bapo yo ça la baisse na yo mais quelque part ezo léser batu ngane ti bana baba ki mama o tiko tikate liza lobi ba obeta ye on batia na se liza ba lobi mama ngala ko beta ye mama donc on lui déjà na bi tika ko beta to perdre nini raison na biso na kende devant l'état na mema ba preuve na mission ngo awa na bengi katale ya nyisi na na tona bise katale ya ba fingi na kuna concert na dino yekuta okabonga na misi na kongi na okende parquet yaka parquet na okende parquet ngam na misi na tona bona yo mona pe motema ngo pe to botama na ngo salinga pe to mona pe vive ndenga lali wana mais à se corriger et te pe bande gono mususu to komi boto yo kan o fingi comédien moko to sangani pe ko funda biso nyonso ko buzo bisi j'espère que bino moko pe na bino moko ba comédien quand même bon mité mi pe biso moto te mi pour aller bon mingi pesa ka bino moko bozo bimisa ka makambo te to bimisa makambo na biso te tant mususu to bimisa makambo na biso te na ko yamba mupaya moko na lingi mingi moi pe makambo na biso mususu bima yango wana na ko mupaya mona lingi mingi to vandi tam su ngana yo na Remi na Mao tozo sola kama biso na biso normal mupaya na comprendre que yo amutu nanga mupaya na pe tam su ya kana epo ayeba makambo na biso amemi makambo na ndinga memeli na ndimite ke ndenga na sola na mama abetenga le soni mo akati na kika bona betela ngo solo pa mutuka boko na salir Mao non comment neti moi so na tanga ba liste ba kombo ya bato abia utiki sasa c'est que akuto ka ba comédien aza na frente na munoko na maloba na ye abande to suko betela ye pa ye bakelo kwa ndeko kwa camarade soka a sambi a sopi masolo nyoso mais malobi ya na bino moko ko lelo to mo na liste na ya ba lesbienne lelo pe to mo na émission mo besusu o wato mama top na beso mbote siko zalo tala ki na tongo eza na garçon mo pe na poto kuna na bana ko beta na ebiete soki bino tanga ye au mata na ebiete siko yo che apone ya ba même pas ba kombo ba tukuta o tatoni au ye bana ba kombo ba parce que mo che apoto fule so émission mo ba ba sangi ba na bango le so mona ki pe mo resala ma kuna na pesa la richesse ki kimia ekoti ki bonde ko so na la richesse oui yango na pe la richesse wa a présenter des skills na ye nga pe o ngabile ki na soka ki pe mabe place na lobaki nimbi sa na présence na bino to soli esili pe ezongi nango likabuza yango ke to ta so en bon terme problème ezaki na la richesse yambonga na silisa tanke mwana na yo eloko mo par rapport ya bémission oyo baposaki oyo baquestion oyo nga nayebi ke mobali no kobota na bibi te mais comment se fait-il que na kati ya émission ondimaki kobota na bibi so mama nandimaki yango par rapport à nini parce que yo oyebi papa na dudu oyebi très bien nandimaka par rapport à nini mpo moto akokanga nga asali likolo te azolinga na ndima oyo azoloba nandimi sikoyo bango balobaki bango mo balobaki likambo yango nayesi bango bon eza sikoyo ndenge wana sikoyo esali nini soki eza bongo mpo dudu aza mobali akobotanga mwana ndenge abali fleur ndenge akobala to kobota na mobali ekipaka age ya mutu te mutu ye moko mwasi aza soumise devant mobali na ye yango mo etema bino bosusu makambo oyo bambela biso tokoma kondima makambo oyo bozoloba totaso bokende yango wana yango nandimaki ke nabota na dudu supu mais en réalité nabota na nga na dudu supu te naza na nga mwasi ya dudu supu te aza leki na nga aza kutu collègue ya petit frère na nga pasteur bukudo batangani basani examen d'état place moko doki natika nabota na dudu supu te mwana na nga dudu lokwa papa na ye dudu lokwa azaka na ngola voilà c'est ça. Merci beaucoup, merci. En tout cas, tu as fait des remousses au bazar na parquet. Na yebi que des aussi dossier na yo ke na yo. Merci beaucoup ya ko tu kimia. O laxi ba ki bo mama et l'autre to mané ko lukande yango. Que que soit dans la ki bo mama. Ba mo pe ba laxi na fiche flèche aller na flèche. Merci bon maman, ba mo pe ba zo faire respect au biso ko sala. Donc biso to finga mututé. Na ba que ko mo amuke. Ba o tu ko publier chroniqueur moko awa ya PD. Qui passe par chroniqueur va tomber en tout. Mais je vais publier qu'à Herman, tant de bafinga Herman, va chroniqueur. Je vais publier qu'à Kyodo, tant de bafinga Kyodo. Au moins que va tout le monde va contre ma femme nabiso. Mais va auto publier pendant chroniqueur mobile PD na PD va oublier va ça rapport. Va chroniqueur va finga. Ni ya poto ni ya qui ça va faire on va analyser. Mais ceux qui va publier qui sont sous nani comédien
tala nde biso baoboma biso tosali bango nini biso tosala na discipline na biso bango mpe baa na discipline na bango olakisi deja kibomama olakisi deja kiyaya ndenge ezalaka ozwi makambo lokola katalea ovike katalea aza mwana tobetana na mabaku maintenant deja esengi kimia merci beaucoup katalea se discipline makasi na benda ye pene na litoi na tala kuzo kobenda oyebi obengi ye pene bisi alobi makambo ebele na koma osala oyo katalea nalingi bacritique te zala na nzela na yo moko osalaka chemin na yo oza na problème na motu te so ozaka toutaki boye tokende na mutu boye tozongai na mutu boye okokama ngai nazalaka na ndako na ngai azwa alongwa deja epa na ngai azwa ndako na obenge fani na oki likambo boye naoki likambo nana bakosi nana na oye na ndako na yo koexplike oyo nana balobi boye omona mpa yo koexplike pema likambo yango ezalaki ndeni mpe bande ndeni kende na ndenge na yo tika bato baza na ndenge na bango yo oza na ndenge oza na mwa de problème so ozosangana oyo oza na makambo ebele omona bakonike basanganaki basengaki te mwana mosana aodirige apene na ye moko moto aza te baninga surtout moto aye aza te ka biso bacomédie namoni ata chroniqueuse mobi a bandakanga elobi mais biso ntango babi bacomédie bango baleli bino mpe bolandi biso ntango bacomédie bolandi biso bacaméra bebi ke bandekoloso na makambo na parquet voilà donc motu na motu aokufa na lisumu na ye okasaki moninga moko ya kotembela nsima na okolala na ye yo okolai na kasho bimanda motema libanda nga mpe na kota bon nalimbisi merci beaucoup atuka analimbisi déjà comme ça que tozonga sokunga tozwaka cardozo tozwa mama kalunga tozwa cardozo otomboka kozala kaka yo boyaki na kanda yo botombokaki ozomona etinga etango otie na se place aki bomama ya en tout cas tolakisa bino su lelima mosusu ozongi nano kuna na kati mpe bamalami ezolekana ya na tournage malamu toza pena eza parti awa eza sango ya pasi eya sango ya esengo te po ebele bakolobaka ke kovodo boye na boye naa na ngambu ya bacomédien naa na ngambu ya bajournaliste ofive ti baza moko na ngai navandaka na ye tomelaka na ye tokabolaka na ye ozomona bacomédien mpe baza moko oyo lelo so remi aza epa na bango nazalaka mpe à l'aise mais na moma oyo eza eloko ya kimia na moma oyo tozoluka te ke ye alobaki boye asalaki boye te en tout cas naza na tendresse tata mwasi moto epela babi apelisaka moto nayebi te na likambo osani ça fait très mal ça fait très mal obi mata volume ezosala pasi makasi nde toza tokoma deya libota toza famille elo ndeko moko akosala erreur na koloba na acte mais na nyonso osengaka bolimbisi toyebi ke ndeko na biso fivete atene baproblème eza vraiment makasi tokolanda te alobaki bazongisa ye boye te ntango etoya bana na nzambe mpe bakolimbisa mpona dossier oyo nga na osenga bapleniate ya fivete balimbisa mingi nga na amona ya gabi tia na se ya gabi déjà tozala na ya gabi mpe toza na Thérèse ya batie na se Thérèse auta te na ye ana en tout cas toza mpe na cardozo awa j'espère ke makalunga mpa ye j'espère ke batutu wana bakotia na se po eya nango singa famille toza na besoin kimia ndako nyonso tu mwana azalaka na erreur en tout cas balimbisa kaka balimbisa ezaka ke namoni ya mwana mama bakonge baexilio wana yango elibota kozolola tokenda dossier sika te po toza bato tole toboye kolimbisa fivete lelo mpo osalika mpa motu mosusu ko papa motu yamba bo olimbisa mpo olimbisaka yango wana peda yango wana aseka bolimbisi na nyonso tata mwasi asengi bolimbisi na nyonso to en tout cas bino bato tokolingaka remi kovodor eza nde mosala tosalaka lelo oyo likambo ezwi fivete ezwi mpe remi kovodor likambo ezwi bacomédien ezwi mpe kovodor mpo nakoki kowangana te nakoki koloba ngo teke oyo boye na boye te nazalaka na ngambu ya bacomédien nazalaka na ngambu ya bajournaliste en tout cas naza deja kimia bomoko mpona moma oyo eloko tooluka kimia na moma oyo eloko tooluka te tozala na bomoko vérité toyeba eloko nini tozosala na moma oyo eza teke topelisaka bamoto na ndenge buzoba te na moma oyo eza te ya Nicole Bakata e ya Gabi kosolola na ye Cardozo kosolola na ye mama Kalunga kosolola na ye en tout cas Thérèse akuti déjà tozomona déjà ke atie na ye déjà kimia mais na moma oyo tooluka nde kimia toza na besoin te ke aye alobaki ebele ya débordaki ya salaki boye ya memaki yango boye ya kendaki nango boye tout wana eza important ya vrai ezali ke ndako nyonso tokoswana ezalaka libota nyonso tokoswana ezalaka na moma oyo toza na besoin ya kimia na moma oyo toza na besoin ke tozala bomoko oyo koko nanga Remi Convo namoni oyo ana parke makambo ya fifete toza mpe bomoko
na moment oyo eza tokoki kotombokela fivete na moment oyo tokoki kotombokela mpe bayegabi te na moment oyo eloko tosenga eza ne kimia na moment oyo tosenga eza kimia okoboda omina nzambe na na ngambo ya bacomédien na na ngambo ya bajournaliste mo mpe ezosala mpasi mbamwa na biso amwasi alali mpe boye na parmi en tout cas esalaka mpasi ozomona keke soki ofinga kebisa nyonso tu wana na moment oyo ntango tolobi ke towana bezwa kimia olingi otama obimane yango tokotelemba tobandi koganga tobandi kobaluka tobandi kosala boye mais eloko toza nango important eloko toza nango mposa eza nini kimia nde eleki nyonso tu toza na besoin ya pe toza na besoin ya kimia toza na besoin teke yasalaki boye yalobaki boye yakendaki boye yakendaki nango ndenge nini yalobaki boye na boye toza na mposa nango te na problème oyo ya Gabi Mama Kalunga Cardozo ya Mama Teresia en tout cas bosa na se aza leki aza mwana libota tu kosala eza na kati mais na moment oyo tosenga kimia eleki kaka nyonso to en tout cas toza kuna na kati boyoka message oyo ekoleka bokomona po toza na besoin ya kimia. Voilà, merci, tu peux continuer.